Merci.
Tant que vous avez un bon côté, vous avez un bon côté. Vous avez un bon côté.
Avant ça, nous avons fait ce programme dans le bureau qu'on a été, nous avons fait un mandat à Philemon. Tu l'as dit, hein? Nous avons fait Philemon, nous avons fait Sika. Toboite mais les mboka ya bato so on a posé ya manga c'est yebe sa bato ba kolo mboka ba lokela yo manga ba pesa meki so ko zoko mezuila za kabongote bato tozona nanga ye on a posé ya manga toboite mais nde ba kolo mboka ba pesa biso permission ba buke na biso manga après ba pesa biso ba manga mais so ko mboka ko mezuila za ki tokote to landi ye to vanda ma bato mosika mingi boku sa moke mais bato mosika mingi. Maman, ensemble. Maman Lina, vous êtes mon sika. Où va l'équipe Nayot? Azwaki Bokonzi, na loma kuna. Ok, eh? Azwaki na Bokonzi na ye. Mais là, au tambo, la bisika nyonso. Azwaki na autorité na ye pour au tambo, au tambo. Est-ce que Mokonzi, c'est le président? On a acquis la mboka, c'est interdit. C'est interdit. La bande de Tambola, c'est quand on est au Tambola, on est au Tambola. Tant qu'on a paix. Rome est colonisé le monde, Tangwana. Rome. C'est bien. Parce que pourtant, on est au Tambola, on a constaté qui. À mon avis, il s'est laissé au Sony. Bamboko, Bamboko, tandis que bango kuna ba kolonisateur ba mboka wana banda ko moko ya kala kala asa ke ko soni bozo na ngai nani wana kasala nero sala ka yesona ndengete ba mboko ba kolonisateur wana o batala ka wana bazabe ko developer banda ko ya kitoko itongeli ya sik ba bala pe kitoko tandis que bango ba kolonisateur ba batu wana kuna banda ko ya kala ya mabe sala ke pisa ke ko ni so soni tulandi eh. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Bayi ah bandeko ngamot na bimaka na tamba bisika mingi sala ngai so soni ko bisika na kenda kuna banda kwa kitoko banjolea kitoko nyoso zia kitoko tani kiso kata mboka awa kana bandako bandako leso kala nyoso na hatu sani tubu tubuka yango na tonga ya si ya sika bakoma lebeke mukonzi bandako lebeso oyu sala kaka boy kaka il y a un peu de temps. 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 Je ne sais pas si tu as besoin de reconstruire. Ça va, ça va. Bah, sur la zimbong, y a bimi. Si mon aïe sur la famille ni à tout bimbok. On l'a qu'un peu de ce zika, mais une partie à quartier zika qui quartier. Ce n'est pas qu'un peu comme quartier de zika kinde. Vous en avez un? Ni zika qui? Quartier grande ziki. Tant quartier ziki, si mon aïe se croyait qu'au zong. Tant au zong, il rapporte tout à tout.
Fatuna tu nimbo ndeni sima ngai awa donc ah makonzi en tout cas bakamune so tia ki isani ebo ebongi to tumimbo kasende kashika ndezika bi ça va nde mukonza sepela ki mingi ndo lokala lokala kashi eziki so mutu na mbongo alikuwa masala kwa salati bongo to bongo te bongo sala mukusa za bongo te bongo ana mbongo bile pesa sokoyo mbongo na sasa sokoyo depense amone pesa sokoyo mtale monani nde a misi musique musique ya fono tangwa fono mbona yeko ka fono baba kwa baba kwa yo bayimi isi fono wana fono eh baba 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 bayimi mingi tso kebite musique ya fono achena mesa na masanga ali abali kobina nani wana hazo kobina musika boy bakolo quartier wana banda kweziki biloko ziki bako sepela même biso de to vani biso kwao ata tona mbongo te soboki ko donka bako na banda kweziki bo sepela moi super na yo moi ne forme na yo ziki ko sepela ko sepela te babi ah banda kweziki bo ndenge nini biloko ziki pe tango na pesusu kucha mbongo na bali kanisa wani zaki nango te tona mbongo na yo etage na wapi nanda nanda soko ziki nani ko sepela mutu moko te bako basoko mi soko lela anza bena biso nikamba uti wapi nikamba uti wapi ye au na sima wa mkonzi au wa anzi muziki afono atena mesa na masanga azo ko meso ko bina batu baso wale katata so na mkonzi ti bunga aipi ko mete batu bazin batu bazin matapona ye azo sipele biso kwao sa ko mazesa ni sa ngosani eko ekon ni mo sanga